coucou, salut tout le monde, salut, soyez le bienvenu dans notre chaîne Sonia Smith TV. Je vous salue tous. Merci na présence na bino na yebi ke boza wana ebele pour na Olanda biso. Merci na abonné na nga nyonso, bato nyonso ba s'abonner na chaîne na biso Sonia Smith TV. Je vous salue et je vous remercie. Ouais. Wana toye toyaka mpona olobela mpona solo la masolo na biso ka ndenge ezalaka mpona koarranger ba marche na biso vraiment na kati ya communauté toye kosolola tozolobela moi tokosimba simba moi moke moi bamakambo moi 3-4 oyo ezoleka na kati ya communauté tomoni vraiment pétition affaire pétition. Tomoni vraiment bato bazo signer ba pétition eza jeté et indi. Koto bazo signer pétition, pourquoi ça? Toye to lobelango, to toucher iso moi babilo kwa mike hein, ozo leka na kati ya communauté ozo déstabiliser vraiment bandeko, ozo sala vraiment bien mingité. Likamba pétition, pourquoi pétition? Pétition eza eloko ya blague te parce que bato mosusu bamona ngo kaka pétition mosusu eza bato ebele mbala liboso ayoka ngo amoni ngo mbala mona ba chaîne YouTube ke bazo signer pétition nazomona même na otala d'émission mosusu naomona bato bakoma na se baotuna pétition ngo eza nini eza vraiment eloko ya blague te eza eloko ya kosakanela te parce que ekoki kokute mutu cher na vie na ye na bamboka oyo ya bapoto oyo tozali ekoki kokute mutu vraiment cher. So bozo mona ba blague en tout cas bozo pétition na blague te. Ngai na boy pétition te na pouye yango pété. Parce que quelque part na kati ya communauté na biso ba bêtises eleki surtout na YouTube ba bêtises eleki. Mutu nyonso oya na chaîne na ye aye avandi liboso abandi directement kofinga bato. Pourquoi koluka ndeko na te obozane problème bo solola dans l'amiable place azali bosolo soki esimbi te bobengi soki pe ba pasteur soki pe banani bobengi bango bafandi simbi bosolo so esimbi te bokabwani pourquoi koyaka kovandaka air nyonso ovandi na chaîne naomona bandeko baza ebele tokosite bakombola bango awa te na chaîne na biso mpona koboya kofinga na bango nde bamesana kofinga bato parce que eza na bato mosusu balingaka te batouche baparent na bango. Moi également nalinga te moto okotouche parent na nga te okotouche parent na ngai te okotouche pe mwana na nga te ni mobali na nga. En tout cas nga na permettra biloko wana te même baparent oyo baza ya nga te moto okotouche baparent c'est pas bien eza elomo ya malamu mingi te yango moni epousse bato mosusu. Pourquoi na communauté na biso bolingo akomisa bato na suka? Pourquoi bolingo akomisa mitema bato na suka hein? Ah, pourquoi partenaire nangai? Pourquoi hein? Keke libula likasi? Pourquoi ba congolais bandeko na biso na communauté na biso bali ko komisa batu na suka bali ko komisa mitema batu na suka? Keke libula ya kotala makambo partenaire nangai ya kotala makambo yo sentish ndaya yaka vraiment mona makambo ndenge zo kende vraiment mabe hein? Bo kende bondene e kende mabe zo kende kitoko te. Maurice Sarah yaka omona makambo ezali pour internet eza vraiment ya kozika eza ya kobeba mikolo donc mbwa asui mbwa donc makambo eza mabe hein. Maurice Sarah yaka vraiment tala bandeko na ba famille na yo hein onga benga bo bazali roi na bazali roi makambo ezali hein. Poni to komisa bato na suka to pusaka mutu hein. On vient tati wa bela pour ntonga ko pousser ka moto comme na suka. Mama Congo, je te salue au faire la réalité. Mama Congo, je te salue place aux ailes hein. Faut pousser ka moto comme na suka. C'est le loba ba aussi ba pétition le loba lansango et ça pour na ba comportement na biso moto vanda boye mosusu kote za ba wele loko te kapo alobaki eloko moko kaka na YouTube tango asala ka émission na ye alobi ka eloko moko boye kaka ya bien te pour olete ya kobenga moningo reproche moni eloko wana na sepele na ngote aider ngai longola mon émission na auto oza ba manière ebele ko répondre mutu à comprendre que eloko o alobaki pona yo na émission na ye aloba bien te. Salemo na ndemo bo ekiei pe kaka a comprendre pe que
mbala simana loba na ebongo te oyaka obando toucher mobali na ye obando finga mobali ya bato innocent asali eloko te chicha Black Label tala nanu makambo bando finga ka motu boye gratuit asali eloko to fingi mobali na ye ofingi baparent na ye ofingi bana na ye eza nini yango balancer pétition nga quelque part na moni na ngango mabe quelque part pe na moni na ngango bien donc naza te na boya yango te na ndimi yango pe te donc naza na nga na katikati na katikati po kotala vraiment ba makambo ezoleka na kati ya communauté vraiment na biso communauté na biso bayebi pousser moto bayebi so bayebi pousser moto tala obombaka moto salaka oyo no moto akufa na YouTube te boyoki pena bofingi moto na façon bofingelaki yango ememie na liwa non likamwa mabe action moya mabe leka na kati ya communauté te yango bomona ko yo vandeli moto fingo lobe simbi toucher partout lobe lelo bo pousser mama Congo parce que na omona so na tali bien na bémission na omona keza mama Congo mutu ya liboso a lancé pétition na évité je sais pas je confirme rien mais on dirait a lancé pétition pour nani pourquoi ça yango asalango parce que motema ne suki bolobene bato nyonso bazaka na motema monene te bato nyonso basupporta mafinga te mosusu okofingaka eloko moko ya moke boye ememiemba moko na bétise asala eloko moko ya grave mpona eloko moko ya mokie kaka yo bimisaki ye asali eloko ya grave totika biloko bandeko totika biloko oyo so toke totala bato moto aye afandi azwi foto ya mwana ya bato ndeko ozwi foto ya mwana ya bato otie mwana na yo te mwana ya bato ozwi foto na ye yo wana po otiango na miniature ale ofungoli na ope kamera babandi kofinga mwana bato bafingi po bakipa na bango tazala mabe azala kitoko azala so ndeni na YouTube bakipa te YouTube na ebite so YouTube eza démon so keza nindo ba finga rabana ba koko ba mama ba papa do ekipate bofingi mwana mususu ake kuna zwi foto ya mama muninga atie fingi mama muninga mususu azo finga ba ya baninga ba ya ba pekise balinga pete ba pekisa bango soko pekise kuta silikili susu do yo so pas ko yé ko pekise ebiseka ko moni il fallait pas okokai kosala bongo te c'est là sikoyo la prochaine émission ya koya aoyela nde sikoyo yo moto pekisaki bolinga te bapekisa bino bolingi conseil te nyonso bino bolingi te siko bolingi nini botika basinyele bino bapétition tika basinyele bino mpo yango na koto basinye koto kuna balancer bosinye peut-être eza la solution peut-être que c'est la solution na pona bino ya ko éviter bo continuer ko finga bato ya bato ko éviter ko finga ba innocent bato ba yebi likambo te afin na nda ko mona mobali bato ayi côté mobali makam na bino mobali bato azalaiti côté mobali ba relation na bino mama azalaki te bana bazalaki te ba cousine bazalaki te o mona ka pouf ye wana ba partie na miniature mibali ya bato na miniature baparent bato na miniature bokomi kobangisa bato mutu ake na feti baokima bakangi foto mutu ake na feti aobatama mutu na feti me aza lese te bato mosuku tokomba bengise na feti ya bookende mpo aobanga baokanga bafoto ntongo baokanga bafoto ayebi kote kokende te kala tozali so bato bakei na bafete biso bozotelema baki bakangi foto na mariere me bato bakomi okima omona mutu banda vana na kiti aka mutu na se aobanga na ye Clarisse Monzonzi na Lille wana bamere oyo pena basimba Lille bibi tsotsa mes condoléances yaya mes condoléances tokina makambo oyo wapi boyebisa biso vraiment tolingi tocomprendre so tokina yango wapi bokoyoka te bocomprendre to bocomprendre te pour des fois beaucoup m'entendre ça seulement baoloba bato baoloba lokwa baoloba te bokende mpe baeglise na église mpe ekoma na YouTube ta baeglise ebele surtout dimanche to fongoli kaka okotika kokuta tala baculte en ligne etandami
Maintenant, ça va commencer à tomber. Bolanda. Place on se tomber. Karaté, ça, on glisse, on est tombé quand il m'a dit au samedi. So, qui n'a aucune cité. Donc, on va te dire, qu'il y a un moment où la culte, on va glisser. Bamaté ya bozo yoka. Bino mo pe bozo yaka. Tanka botonka, tozo sala des missions, tozo te ya paye. Mais on dirait ba makambo so kota koto zo pima koto. En tout cas, pour na bateau ba lancer ba pétition, na bateau o mabe o ba lancer, bon on a lancé pétition pour ba lancer la kinga pe. Na bino pe bo continuer. Na ba banda ki on peut bo continuer bino so bo lemba te po e o sala ke mutu na ko finga te po so na fingi kuno ba ko lancer lenga. Kuno ba ko tshela nga ba ko signer lenga pétition kuno na finga te. Na moni eza quelque part bonne solution. Nga moni eza solution, moi mokie solution. Pour kofinga na bino esi eleki na YouTube. Kofinga na bino esi eleki. Okoya so yo osala mission normal ba botala ote. Pona ka mbongo, pona ka lokoso mbongo. Pona ka lokoso mbongo. Bozo bomana pourquoi? Pona ka lokoso mbongo ya YouTube. Ba camarade kuna ba panzani. Oya ya vande afingi muninga koti na ba biloko akoka kokota te. Na ofinga epo ya toucher mama na ngai, fa ito finga na biso ya toucher mama na ngai ya sali boye non. Ya finga mama na ngai boye na boye, ya onga pe na ko finga mama na ye, mais puis non so ba mal indiqué. Na moto abane ko finga mama no mutu boso na yo mutu ko répondre, puis non so ba mal indiqué. Bo na éducation te. Boni misanga vraiment ba reconnaître bino ke boza na éducation te. Oyo kuno lobenga na maele. Ngana zabo, ngana finga tenga mais tu ozo répondre na oya zo finga wana boza ndeng moko bino nyoso. Boza ndeng moko. So muta fingi aye afingi mama na yo. Luka façon yo ko répondre ye. Kolanda ye te po bokomi ndeng moko, tango olanda yo po yo fingi pe mama na ye. Bokomi ndeng moko. Bon, bamsu baza mitema mikie poto se contredire te. Bamsusu baza mitema mikie ba supportera na bango te ba finga ba parents na bango. Onga pe so aussi moi ba parents na nga eke mabe. Mais na koyande ko finga te. Na koyande ko vandela ote na banda ko finga yo ndenge yo zo finga. Non, wana nde na sala ngote. Wana nde na sala ngote mais non bande ko to meka nanu ko bongisa ba comportement na bisoko. Bolingini na YouTube ezaka ko finga yo soka ye ya linko ye ba tema tekita okuna tangwa ko ya ezaka mabe kaka muto bongisa zate ba mikolo baza na kati ya YouTube ba maman baza awa asa na kati ya YouTube na tala émission na bango en plus ça conseil azoloba vraiment afingi mutu te mais au moins tala maka base belé même ba jeune fille et tout ba te belé baza na YouTube afinga ba tout non na mona HM viroma afinga ba tout mama iget non na mona te avandi afinga ba tout matala maka mana ye atala mina epi bazaka ebele atala mana epe atala batali epe aza pe na ba ville aza pe na ba bonnet na ye asala pe ba direct na afinga kamuto te pourquoi bino boko sala makambo na moto bon banda ko luka succès pour finga tu bona finga na za succès na za ba bonnet ba ya o finga ozo ba bonnet comment sala la direct ozo ba bonnet mais c'est fini c'est bon ozo continuer pourquoi ozo finga ba to yo ba finga ngai ngakutu boye ba finga nga po ba za succès boye na boye comme loba mais non faut boire arrêter na biloko il faut tika to yo betela bino maboko te to betela bino maboko te tozo betela bino maboko te tozo pekisa bino to pesa bino conseil po boyo kaka na bino pete mais biso pe to tiko loba te biso to pesa bino ka conseil bo arrêter mokie nanu na bamafinga na bino na koloba na bino po koloba na bino temeleki ebele kofinga na bino temeleki yango wana lelo ememi biso na pétition en tout cas bandeko tomeka vraiment ko réfléchir ofandi o réfléchir olobi te nasali yango trop nafingi trop nasali yango trop na doser
vie na bino et concernant nango peza biso mingi te nyonso oyo oza nango nyonso oyo ozali eza kaka yo ozala mpe kaka yo econcerne nango biso te oyo olakisa biso oyo ozali nyonso wana toza na rien à voir biso problème na biso ezaki na communauté na biso tolingi biloko ya salite te biloko ya désordre te bamafinga te tolingi yango te na communauté na biso esala bien te esala vraiment propre te po toarrange biloko ebele eza malamu te mpo tolemba mpe oloba te tobaloyaka toloba toza biso toza eza teke toya oloba mpo naloba yango na repeta yango biso toza na monopole ya oloba te toza mpe toza mpe te mpo wana mpona oya opesa bino baleson morale te mais tolobaka kaka mpona koyede communauté na biso mpona marche na biso na kati ya bamboka oyo tozali na vie na biso c'est ça yango wana kaka mpo toganye ata do toloba be toganye na biso mpelo te. Moi personnellement je gagne rien du tout, rien naganya elo te sauf que naoloba quand même na bandeko nanga mpo baessaye ya kochanger bato mosusu baza oyo bayokaka alandi émission ayoki abi ok nayoki mpe oyo balobi mpe en tout cas fo na arrêté mwa moke na arrêté eza mpe na baoyo bayokaka na bango te mbino nyonso mpe boza oblige ya koyoka te mais quand même bomeka kobongisa eza malamu mingi te. Merci beaucoup oyo nazalaki nango ya koloba yango wana napesi bino vraiment merci na producteur nanga Maurice Sarah napesi merci na baabone nanga nyonso nazopesa merci na sponsor nanga officiel Keke Libula et Saint-Ish Ndaya napesi bino vraiment merci nalingi bino mingi nazoporte bino na kati ya motema na ngai. Merci beaucoup également tout le monde bato nyonso baotala ngai bakolanda nga bo aimer bo liker bo s'abonner bo partager bo liker vraiment bo s'abonner massivement bo s'abonner ko bo s'abonner. Merci beaucoup, tokutani na prochaine émission. Merci, bye.